Leketchou pede leketchou pede leketchou leketchou pede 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 nga. Tala bimaki bo abimaka na mbwa tala bimaki bo abimaka na tala bimaki bo abimaka na abimaka na abimaka na mbwa na mbwa na mbwa. Tomeli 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 ba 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 gene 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 ba vin ba nini. Mais respecte palais na ye. Noa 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 alobi azobala alobi azobala alobi azobala abala toya totya ba camera totya ba camera totya ba camera wana sikoyo il faut confirmer qu'il a PD wana sikoyo il faut confirmer qu'il a PD te wana sikoyo il faut confirmer qu'il a PD batie mbongo batie mbongo batie mbongo bazela pena bala. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there and we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Natelema na toza awa tai eh. Eh, toza awa tai ya mama Nicole Malonga donc aza partout dans le monde oh. toza ata ile makambo te eh? mama Nicole Malonga otelemi wana mima ata sula milai te eh, nabuwaka nanga mama Nicole Malonga makambo ya nakomaki lwa mokusi sans complexe kuna so olinga mesure nyonso olinga eh. olinga ekoka yo kota ya papa ne biso Ya sika eye, ya sika eye. Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com. Messi, joueur libre. Donc, c'est que la comité, signé contrat na ngai. Mais pour vous mona ngo bien, butala ngo kaka na chaîne moko. Sarah Tola TV. Vous abonnez. Bokomona ngai contrat na ngai, naza signé na Barça. Ngai moko 10 ya équipe. Naza longola bino Suisse. Ya Messi, bana nyonso tu ya Barcelone ya monde entier oyo balingaka femme no misobi na monde entier, tous abonne na Sarah Tola TV, bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Voilà, bienvenue sur Sarato, la chaîne Nabino, il y a actualité, meilleur V, euh, Bambote Nabino, Bisika Nyoso Bokolanda Biso, pokwa elamu to tongo elamu to midi elamu par rapport ya pays oyo yo ozaleli. Merci na bino mpo bozalaka wana ebele ya kozela émission oyo vérité vérité présentée par Paulin Mukendi, mwana suka ya bamukendi nyonso. Lelo émission yango ebandi. Hein, bokoto bokoto bosaboni. Lelo naza na esengo, naza na esengo ya kozala liboso ya baécran na bino mpe koyambela bino mopanzi sango oyo mpe asali mpe kombo, hein, na kati ya réseaux sociaux, eh, na kombo ya Junior Diazo. Azala mpe na équipe nationale. Yango tovandisi ye mpe lelo tomeka kobeta lisolo par rapport ya makambo nyonso ekoleka na réseaux sociaux. Nini ezoregne wana? Kaka bato bazalaka na équipe nationale, tokosolola vraiment na ye mwa mingi. Eh, merci euh, na bino boza wana. Merci mpe na ingénieur Ars derrière la caméra. Merci na bon délivre Bonseke, Jonathan Kivuna, 10 moto, eh, 10 mibali, eh, pourquoi pas na maître VK Dibui, esprit libre ototombe. Oyo tokoloba lelo eleka oyo tokoloba lobi. Avocat ya Barbas, Chacha Ndembe la Barbara, hein, joyeux anniversaire na yo. Eh, nabosani mpe te, euh, Esta Mwipa, mwasi ya pembe, eh, mwasi ya pembe, mwasi ya mbiji na Paris wana, joyeux anniversaire na yo mpe. Eh, Samigre Aba, eh, star, eh, nabi yo nde makambo, mwasi Nzambe. Merci na bino mpo boza ebele ya kolanda émission oyo. Voilà, Montréal, soki oza même langage na ngai, okofungolela plateau, bandeko badécouvrir invité na ngai naza na ye na plateau na biso ya mokolo mwa lelo. Junior Diazo, bonjour. Ouais, bonjour Paulin Mukendi, boni? Bien. En tant que kulutu na mosala oyo, en tant que mwa makambo ebele, vraiment esengola kozala na yo lelo na plateau na biso. Voilà, je vais partager, hein. Je dis un grand merci na yo parce que lelo nazwi chance ya koleka na Saratola TV. Namona yango kaka na internet, banini, tout le monde en na internet, mais je suis à l'honneur aujourd'hui ya kozala na plateau na yo, mpo nayebi ke mwa bafanatique na yo mpe bazolanda ngai quoi. Vraiment, vraiment merci na yo Junior Diazo. euh, esalaka bien kozala mpe na na bakulutu, esalaka vraiment bien. Voilà, Junior Diazo, nalingi bandeko mosusu oyo lelo mpe bayebi yo te, oyo bayebaka yo déjà mais oyo bayebi mpe lelo te, bameka nani kocomprendre qui est Junior Diazo. Junior Diaso azaka Junior Diaso. Junior Diaso aza jeune oyo aza diplômé, marié, gradué na INA. Donc et puis nde babengaka biso bajournaliste na internet, hein. Donc moi j'ai fini na INA, osala animation culturelle 2010, hein, 2010 na bamatika songo bayivi pan wana babana ntiki na biso tomonana lelo na internet. Donc aujourd'hui je me suis lancé sur réseaux sociaux depuis 2013, hein, 2013 dans na Congo Promo. Et puis ti lelo tokomi na Kinshasa Mo TV, tozobunda na bachaîne na biso moko après plusieurs combats ya vie. Donc toza Merci. Esalaka bien mwa parcours, esalaka vraiment mpe bato mpe bayebaki te, ah, aza nde bauta nde awa boye. Esalaka vraiment bien. Lelo oyo ozalaka mpe na équipe nationale ti? Ouais, équipe nationale eza état, tobanda obenga yango état d'esprit, hein, équipe nationale. Donc etika biso na babon souvenir. Babon souvenir eza, bamauvais souvenir mpe ezali. Donc nazalaka na équipe nationale, nayebi équipe nationale na très bien. Donc eza toza parmi bacofondateur ya eloko yango, voilà. Oza parmi bacofondateur, ça tombe bien. Yo moko lokolo olobi oza parmi bacofondateur, tokosolola yango vraiment bien. Équipe nationale, babon souvenir nini ozalaka na équipe nationale? Ah, babon souvenir mpo tozwa mpe baaide ebele, babon souvenir, baaide ebele epesa biso mpe visibilité. En tout cas tofungwamaki mwana makambo ebele internet. Donc bato bayebaki biso lisusu koleka. Bambongo mosusu kutu na balela mpe eza bato mpe équipe nationale baeda. Donc babon souvenir yango wana. Bamauvais souvenir nini oza na équipe? Mauvais souvenir ya séparation na ingratitude ya bato na kati ya équipe nationale, séparation na ingratitude ya bato. Mauvais souvenir na nga mpe eza kaka na équipe nationale wana, j'ai été humilié par Fabregas. Ah, parmi bamusicien oyo nalingai trop, po ntango arépété na Savanana, ayebi toanda oya barépétition, baémission, andaki kopesa biso balare. Même ntango asa préparé baaffiche na ye, tosalelaka ye na bord ya ve na biso Motubile Santos. Donc mauvais souvenir na ngai yaka bamenace nazwa na kati ya epa na ye quoi, na lupango na ye, humiliation. C'est ça quoi, po bamenace nga na nkombo ya équipe nationale, omoni. Mais soki komona bamaster mosusu tozali na bango na équipe nationale, kaka bango wana na nsima ya menace wana bakoma kosala na émission. Donc ya babiloko etouchanga quoi. Donc, c'est ça. C'est-à-dire bato oyo bozala na bango même moral, babalukela yo. Eh, même moral. Basimbisa yo touche. Bamenace, donc ndenge mwa trahison moko ezalaki wana, elekaki wana quoi. Donc elekaki wana, après c'est ça. C'est ça la vie vraiment. Sikoyo lelo osala carrière na yo, oza en dehors ya équipe nationale. L'autre équipe nationale ekufa déjà, ekufa, ekufa. Na moto aluka vie na ye sikoyo lona na Kinshasa mo TV chaîne na nga moko, tokokende kaka molomolo. Ozalaka na équipe nationale, bozalaka na baivete, bajanvier mokonzi, baleke tu. Nayebi te makambo ekoleka entre Ivete na ndeko ne ya mwasi Karine. Ntango yo otalaka yango, nani okondanaka na bango mibale? Bon, na makambo wana tuka nakonda na Ivete. Moni nakonda na Ivete mpo na niveau Ivete azalela na Karine, Ivete akokaki kobimisa to kofinga ntina baniveau te. Donc comprendre biso na équipe nationale na ndo amona Ivete, ezaka Ivete te. Bato baebele, ngai namona bafilme mosusu babanda kosala na baAfrika TV, banda oya na nsima caméra na internet. Ngai naloba yango, nayebi kuna bakombo te, mais bafilme bobimisala biso bakombo. Journaliste nini aza kosala na Afrika TV? Bafilme oyo basi bazalaki wana, naomona bango na ndako ya Karine. Mpo na ndako ya Karine, na ndako ya Karine biso tozalaki te. Rafine Tumba te, Rafine Tumba te. Bafilme oyo bakomaki mposala baémission basamedi, dimanche boye ya pembe. Bon, nakomona wana, nayebi te, mais na ndo amona moko wana 6 heures, yaka na caméra, yaso yaka na caméra. Biso tout wana profiter mpo oyebi ke soki nake wana na obeta ba 20 K, oza comprendre? Donc 10 ezanga te, 10 K ndo profiter na bamoto wana. Nga jour namona Ivete, ayebi nabengaki basi bazali. Basi bazali. Basi baza. Pourquoi opesa ye komo basi? Alata bien. Alataka kitoko. Nga abulaki auti poto, ye mo ayebi wa mutu nanga tosololaka ne malgré badélire. Ablokanga te na Facebook lokola bajuvenal, oza comprendre? Ablokanga te, ayebi. Donc respect wana namona ye, nasepela nango. Lelo komona ye niveau akomi na Karine te. Wana okoteli Karine parce que ozalaka na Janvier? Te, Karine. Nga baki fale ozala neutre, fale ozala neutre mpenza. Mpona mokendi, omoni mutu tu wana mabe na ye, oza comprendre? Mais moto azalaka na bolamu moko mpe, il faut to reconnaître yango, oza comprendre? Karine nakoteli te. Ngai ayambaka bato ti, ngai ayambaka bato. Même Janvier, ntango ando afinga Karine, ngai ayamba Janvier ti, nayamba Janvier afingi Karine. Ngai ayamba nani, danseuse oyo, danseuse ya Wero Mamuluba emo oyambi mpena baquestion bua ando ofinga Karine. Nakokata ye te. Biso toza baprofessionnel, tozosala mosala. Motu soki aye, okokanga ye te, oza comprendre? Faut tika ye azala libre. Faut tika azala libre. Nga Karine naa na poto wa, bandakenda poto, Karine atinda 1 dollar te. Bamasa yango tu baa na bapoto wana, équipe nationale, motu moko toyokanga na ye atindela 1 dollar. Même temps naobala nga, bato babengaka yaka Turquie, na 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 mbongo te, yaka poto banini, bachéri kaka ava obala, ava tobala basa poto. Bamisi botanga na bango kala, yaka boye grâce na alar te. O te, yo ozala na Karine mpe ozanga mbongo o na mbongo te. Babon souvenir, Karine nga okotela ye te mpo aza mpe na mabe na ye. Mais reconnaissance oyo nazala nango epa Karine ya visibilité mpe Karine, tant toanda osala na ye baémission, Karine anda osenga biso bambongo te. Nde bafille miso bakomi lelo, lelo bana babimi bimi awa, oza comprendre? Donc babimi bango, bakomi bateti kosala na émission, balobaloba trop, oza comprendre? Mais Karine, tobandaki koya biso tu, nayebi bien biso tu. Soki mutu namona te heure wana, mutu natikala omona ete na répéta yango na baémission en France te. Mai tous les journalistes ya mibali, nalongoli mutu te, banda oyepa Karine. So bato olongolaka Frank Temai? Te, wana selon ngai, Frank Stemai natikala bamoni te, ni na RTGA, ni na soirée moko boye, ni chez Karine na Beau Marché, ni na Lingwala, place anda ovanda, oza comprendre? Mais nalobi bien, tous les jours, tous les chroniqueurs, chroniqueuses oyo baza na internet oyo nayebi, même Sara Tola mpe natikala omona ye te. Bon, mais ba wana wana eza ba 2000, ba 2016, ba 2016, banini, ba 2016, 2015, 2015 natikala omona France Tema te. Mais tout bazala, oza comprendre? Yango omoni ke hier mona avandaka so ovandi, moto asalanga mpe mabe te. Ngai naswana na Karine te, ayebi ye moko, aloba yango na batutu. Motu toswana ya te, motu il faut respecter baprincipe na ye. Karine tozalaki wana na ndako na ye, même Janvier, mpo kogangela ebandi lelo te. Ya Karine ando agangela même nani oyo. Nicolas Mokonzi. Oyebi kaka ndenge alobaka. Mais fruit ya mosala lelo Nicolas Mokonzi aza mpe patron na ndenge na ye. Karine so atiki bic na ye ande na ye na bureau na bino si namoni bic kaka nakolongola te. Karine ezali bongo na palais na ye. Kolongola te kosimba te. Toya tomeli bagene bavin banini mais respecte palais na ye. Moni moto azalaka bongo quand même sikoyo nakotele mpo wani soki bakofinga na Yvette bakoka kofinga bamakambo na bango mais eza na bamakambo ya kati yango biso mibali tolekaka bango yo kozala pire ngai mais jamais ntango tosala na bata olala ye kutu fille boye mais basi tala abimaki boye abimaka na mbwa abimaka na ebembe omoni babiloko wana ya bien te yango mpe ebebisa baréputation. Ere moko ezobebisa mpe baréputation ndenge outi oloba yango, motu azala na ye ezosala mwa mpasi. Mais puisque tomoni ndeko na biso Yvette akoti na ngambo ya mama, mpo mama asalaki ka témoignage, alobi ke mafinga oyo Yvette akofinga ye eutaki esprit oyo ezalaki epa Janvier, yango ekoti epa Yvette. Est ce que place wana, yo en tant que analyste, analyse nini kosala par Te, mama ana raison. Ana raison. Mama ana raison. Bato nde bacomprendre sens mare alobela ye te. Mekana kosalaki mpo bato bacomprendre sens mare. Omoni, omoni, omoni Janvier, Janvier, bato ebele bazwaka ye vaurien. Ozo comprendre? Janvier, bato ebele bazwaki kaka bongo bongo. Ozo comprendre? Place Yvette ayebana ye na Karine, Janvier azalaka te. Janvier aya koya même biso ntango tozalaki, Karine azalaki na face ya Galaxie, tolanda komona Janvier te. Janvier nga namoni ye na Beau Marché. Ozo comprendre? Sikoyo kotala mafinga Janvier anda ofinga bu elongo epa Janvier, bameme parole Yvette akomobimisa yango carrément. Mama azala déçue, non comprendre ya lowanga na toya bapire. Motu moko boye tokutani na kimokolo, afinga papapapapapapa bu makambo, afinga nga yo okola na ngai, soit bakola bozali bamaster banini, bu yo mofinga makambo wana carrément. Milimu ya motu wana nde ekoti epa na yo, yango ofinga ngai. C'est ça. Donc mare bacomprenaki te, même Yvette acomprenaki te yango. Il faut bato bacomprendre, mama ya Karine azalaki déçue komona ke Karine, Yvette afinga mwana ne bongo. Lelo tolobaki oui, Yvette a envoûté po Yvette, Yvette ta moto ya mayele nde toya boye totangi ti nde toya boye totangi. Oza comprendre? Ya na mamosusu na réagir, il faut na réagir sagement. Yvette de lors oza mwa mwana moko te boye ya ye yo caro mare ya Karine komoni Charlotte Vandao ya manquement. Soki yo ofingaka bato, nga atanke moto ya mayele, est ce que po mpe na ofinga te? On répond les imbéciles par le silence. Voilà. Moto ya mayele otala, ah te, mama na se Karine afinga bamama bato, afinga bato, eshuka bato. Donc nga nakofinga Karine, biso na biso, me nakofinga mama te. Mais ntango na yo ofinga mama, seke yo mpe ozaka même seke yo mpe oza oyo Janvier alobaka buzoma na biso elingi ebanda. Bokosi na buzoma na biso elingi ebanda po kaka ma nde na boye na koyamba mpe Janvier. Oza comprendre? Iko Janvier ntango afinga nga na bapekisa ye. Oza comprendre? Totikaka buzoba na biso elingi ebanda, motu nyonso akota na buzoba, akota na buzoba. Est ce que na ndenge mpenza ya vrai, soki mpenza ke mama ngai arépondre eloko wana, efali kaka alobaki atiaka atangaki esprit wana, yango moto ezosala Yvette bongo, akoloba te eloko mosusu te? Te, mama aloba esprit, aloba eloko mosusu nini? Mama abeti direct esprit, esprit mabe po Yvette lelo te, lobi ntango tovanda, oza comprendre, tobanda raisonner babiloko. Omoni jour moko tozalaki pa Karine, équipe nationale, afilo wana apesi mbote, alobi eloko moko, tovanda biso tout, photo moko bomona babwaki na internet boye, nga na nsima. Il faut la jour yango wana afiloka avanda boye, atala tala, alobi: ah, biloko tosala lobi tokomotala yango lokola télévision. Lo comprendre? Donc lobi ntango tokovanda, tokomi mikolo, tokomi na baparent. Ntango tozali na équipe nationale, nabalaka te, nabotaka te, mais lelo naa na mwana. Mais la grâce dias, lelo naa na mwana. Toza baerreur mosusu, tokomi motala yango lokola télévision. Ah bongo mare, mare ya bakarine azali déçue na makambo Yvette aoloba, ezaka déception yango. Yvette ntango alobaki o mama efala alongola na poti na lisa mwana na ye, tala na ndako ya pasteur bana ba ngai. Dernièrement, avant-hier, navandi jo moko boye, aye na lupango place nafutelaka, awuti obala, aa na place avanda te, abalaki mpe ndenge na place avanda te. Jo wana ye tovandi kaka boye, nasolisaki te. Il y a 2 jours, 3 jours, nasolisaki te. Maye avandi, naofi na telefone bu andi obetanga baprophétie, abeti mpena bamisusu eza baaffaire réelle. Naota kozala yo, tozala no kuna, omona pecho wana ota Afrique du Sud. Nayebi ye. Pecho wana, jour tozala, abetanga prophétie moko boye. Jo wana mpe andi obetanga baprophétie. Kaka même prophétie mwana na ye mpe alobi lobi yango na basense. Sikoyo mosusu nafandi na bi, mais jo aza na baproblème ya bapalais. Ye moko nanu aluka place ya kovanda. Mais amona bénédiction moko to amona étoile moko epa na ngai. Soki oza na misu mibale okoboya. Mais il faut comprendre eza spirituel. Donc mère ana kokoka ko délivrer Karine te. Mais là miso asambeleli obiki. Mais asambeli mwana na ye te. Hein? Asambeli mwana na ye te, mais asambeleli Yvette, Yvette azwi mpe makambo. Yango ozomona ke lelo ntango mère ana alobi bongo Yvette lelo chaîne ekotya mpe ba vie. Omoni te apesi makambo. Apesi makambo. Apesi makambo. Te apesi makambo. Hein? Bapesa biso ba actualité. Mère apesi makambo lelo tomoni Yvette. C'est ça, tu comprends bien mère a créé. Bato baloba ngo mère a créé base. Ndenge yo mpo olobi ke mère mère auto pesa. Eh, mère pas créé mère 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 pe a créé base ne na ndenge na ye po mère pas sali chaîne, il faut chaîne etalama. Il faut chaîne etalama parce que nga talaka bibi kapinga ke akomi poto. Il fallait na sa émission na Karine. Mais asali kaka na mère. Ta ba question tuni mère. Ozo comprendre? Koto moko boye pe bu ezalaki ezalaki ba biloko oyo ezalaki pe bayokani pe mère il faut na yamba o bu bu bu. Mère pa beti pe C'est ça tu comprends bien émission ezalaki émission côtier hein. Mais Karine pe moto akotie bango te ah bokolobela yango boye. Te akoki pe akoki pe coacher comme pas akoki coacher te akoki coacher émission mobima te ba biloko mosusu ezalaka inspiration. Est-ce que nga na tosololi? Tosololi te, je suis prêt à tout. Question to otuna ngai. Je suis prêt à tout. Nazali da préparé ntango navandi na réception wana na raisonner na oloba nini na oloba nini. Hein? Mère erreur moko mpe ala mama star apesi makambo. Mais Wera alobaka yango soki tokoswana. Wana ntango ya guerre wana, ntango bakocritiquer frère Patrice, toswana biso na biso mais basala Nzambe te. Mosala Nzambe akoki koya 1000 fois. Mais soki akanisi ndenge amataka bangomba, basacrifice asalaka mpo na Nzambe. Ozo comprendre? Yango il faut tobangaka bango. Ata pasteur Denis Lessie ndenge aza wana. Lelo akoma ne l'homme de pétage. Mais ya mwa aza na mwa aza na mwa babenga yango relation na ye to mona Nzambe na ye. Donc to wana ata asalisa nde bamakambo na ye mais tozala quand même reconnaissant na makambo mosusu. Donc bamama faut to respecter bango mais lokola buzoba elingi ebanda lelo eza buzoba bamama na bapapa. Buzoba bamama na bapapa. Janvier akoya nango. Bozomona te ke tozo pourquoi bino mpe bozotika Janvier a répondre Yvette po bozomona te yango moto ezobenda na ntango bozotika Janvier azosalela ba droit de réponse. Oyo alobi aza intellectuel nde il faut se respecter. Ntango oza intellectuel ozwi motu moko ovandi ntina plateau na yo opesi ye loba boye finga boye sala boye sikoyo nga na kokanga Janvier ndeni nga mpe na na besoin ba vite nga mpe na na besoin ba vie lelo bamasala biso bafrance temba bato baoke bapoto lelo balekechu banini tala balekechu mpe bablessa bato a mais lelo akomi lokola bakomi opesa valeur moko azoyemba bacomédien bon ya nango bastratégie na bango lelo bato babosani tout wana. Ozo comprendre? Biso oyamba nga na yamba grâce grâce te epa Karine wa Karine na ba Dubai banini bablessa mpe bato mais lelo ntango bazongi mwa nsima babi te totya makambo en ordre lelo bato bango opesa bango bavaleur. Biso baoyo ntango baninga baofongola bachaîne biso tobule na ba 100 $, ba 150 $ na bachaîne ya bato mais nga molo ntango nafongoli chaîne nazwi mpenza makambo tu navandisi namoni ke ah nalekisaki temps. Ozo comprendre? Lelo sikoyo bakoloba nini bamasa bake bapoto. Oyebi ntango bamasa bake bapoto babwaki foto otali mpenza bato tu bazali na foto wana lelo baa libanda mboka nga naza awa eblesanga atali na bi ah donc nga na échec na nga nazonga tie pa na biso nazonga tie pa père na biso na mère na biso mpo bakoma kolanda mpe internet bayebi yebi eloko bayebisa ngai bayebisa ngai babi oh grand frère na nga beti ngai mokongo abi oh ok poto banga eloko bayebisa ngai wana papa aboti ngai ayebisi nga oh mais yo osala mariage yo bala lelo koregrete te so omoni moninga atambola na motuka to moninga ake poto bambongo bayelaki okoki mpo okei poto kobala lelo na salle de fête oyo eza bala grâce na la victoire c'est 2500 $. Bato bayaki bayaki donc navanda mpena nabi ah donc na échec te nabose kaka nazwa kaka bajanvier nakotya bapolémique banini toleka. Toleka kaka, toleka kaka esala vraiment bien. Lelo bato ebele bafingaka ndeko na bino Leketu, il paraît PD, mais lelo Leketu ayebisi biso ke kala te azobala. Un mot par rapport ya libala ya Leketu. Leketu PD ou pas PD, nga pas en pleine émission. Bon, soki azobala mpo bafille ebele namoni bafille ebele nasaleli na bango émission babi baa na mbongo baa na 100 $ na bango baa na mbongo tout baflamingo. Leketu soki aza mobali alinga bango, soki aza mobali mpena ya bango apesa bango mbongo te. Bango moko bakotia mbongo makambo tout mwa séjour lokola balingaka voyage ba Dubaï banini baodie l'essentiel kaka Leketshou abima na bango. Lokola alobi azobala abala toya tokotia ba camera toyeba sikoyo ke ah aza ne PD te. Ozo comprendre? Po PD ezali ba bisexuel pe bazali. Ozo comprendre hein? Wana sikoyo il faut confirmer ke a PD te. Il faut confirmer. Ngai alingaki mingi. Soki nde eza boye eza na bato oyo batie mbongo mpo na Leketshou. Eh, batie mbongo ko bazela mpe na bala alakisa biso mpe belle sœur. Tala nde nini Carine azalaki na Leketshou bien Leketshou azobengaki ye mami mais lelo Leketshou ake poto Carine ate atikali ata koposte ye te ni kobenga ye. Te baada na ba rancune baada na ba rancune to ki hypocrisie te. Leketshou ando akende ba voyage na ba Turquie awa na ndo amona Carine a poste tango bobebani déjà. Leketshou asala eloko eza haute trahison. Haute trahison. Ozo comprendre? Yo dejà oyebi ke Carine na Grace Temo balada na ba problème. Ozo comprendre? Yo oyebi koza mwana mami oyo akumisaka mami. Ozo comprendre? Mais biso tout toyoki ati. Ke nani oyo na sa théâtre nani Beckham. Hein? Avant kende émission Grace abenga Carine asenga permission. Asenga permission pour pour bien azala bien na Carine. Carine so amoni na émission na biso esa bien te. Mais tant solo na Carine ah mutu na bengi ngai na leka leka na yo. Leketshou il fallait akende fete wana avec beaucoup de stratégie. Mm. On comprendre? Mm. Pour grâce pe tango beba na na Karine, mm. Leketshou azala pour Karine azala pour grâce te attends ça va ki hypocrisie. Mm. Bobino otalika intérêt fete ba nini? Yo bi ko blesser Leketshou blessa Karine. Mais normal a poster te ba na ba guerre. Mm. Ba ki nango bongo. Mais Leketshou sikoyo ah esa bien amona amona mutu na ye amona alanda te makambo ya internet komona ye te te Moni tokozala ba rando awa meme na kin awa mais se tomonani na mboka mopaya ezala bongo totongo mpenza na avenue bwanda osola te mais kuna eza mboka bana na bana mboka mopaya ozo comprendre bamakambo ya congo totika na congo kuna tosolola na biso esa eloko te esa eloko te biso ntango tosala équipe nationale bato banda bifinga biso bapede bazoba bolanda fi wana bosala boye banini me ngai namona sikoyo komona lelo komona ba Hans Luzolo ba Mike la Duchesse mwana tabu la yo nani Marc Tabu komona bango sikoyo na Karine yango banda obenga banda obenga moto atina te komona ba journaliste ebele namona yango bazalaka bakenda poto lelo bango nyonso na bafeti na fete ya Karine ya anniversaire bazofilme baotya na baimage na bachaîne na bango bakotya bavie ah ebo pourquoi kohumilie moto c'est na vie kohumilie kaka moto te azalaki important aza important koto moko boye po lelo bazwa makambo na nkombo ya Karine donc c'est ça soki lelo Yvette azomona na réseaux sociaux kombo na ezolobama trop c'est grâce à Leketshou parce que Leketshou moto ayamba une émission pour démarrer Karine liloba nini okolobela en tant que Leketshou azalaki mwana ya mami ya Karine kasi yango wana bayebi haute trahison Leketshou asala ti comment ça fait tu oyebi ke Yvette aya oyamba aya oluka na émission moko démarrer Karine yango nayebi soki biso tikoluka cop na YouTube ozo comprendre émission ntango ebeti ekoti ekoti makambo na yango ngai nayebi makambo ya YouTube ndenge ezalaka seke so mabe ezalaki il faut sikoyo tocomprendre ke banoko baliaki bien te baliaki bien tala baliaki bien baliaki bien nayebi makambo wana no comprendre nga nabenga Yvette ntango bandi na Karine ayamba ya saute semaine wana aokimakima nini bomoni na bana na bazalazalaka kuna tia leki sikoyo bana bazalazala wana bana wana babengaka bango bobengaka bango ekiri ndika mais bamanya ekiri ndika sikoyo janvier abengaka bango bapetepete sport donc wana bofort kaka na mwa nini no comprendre namona aka nta neti Yvette fo naloba soki ya koloba eza ifo koloba omoni Yvette akoki jamais okangama na bana na ekiri wana amipesa poa te po toyebi video na ye moko soki mpe ezalaka ye soki mpe ezalaka ye te wana nayebi te mais video moko alobaka alobaka namoni mpe créaki base na chaîne na bino wana no comprendre te tolandaka ti tolandaka toyebi biso tuta ndenge kointerprete voilà po ose souvenir moni biso tobimaka na basi bakonzi ya balesbienne bon video wana video wana yebi te so ezalaka ye to mais moto atiaka yango liboso mura ti atiaka yango na chaîne na ye yo lelo yokomisa mura mutu na yo pire yo to ekiri bovandaka te tokosani barelation mais il faut respecter ngai il faut na se respecter po même bongo bamaster oyo eza internet lobi basecret na bango makambo baosala tala ekobima bakopanza yango. Bakopanza yango, ekopanza ndenge basala video ya libala touta kotala po video ebimi banini, bakosalaka eloko wana. Donc il faut se réserver, il faut vraiment Yvette, Yvette, hein, wa mutu nanga mokolo na omona ye na osolola na ye, il faut Mokolo omona ye, okosolola na ye. Est ce que na bitumba, soki oluki guerre, il faut sisa guerre yo moko te? Mais tokomona mpenza Yvette akoma kobenda abenda oyo atya abenda ekiri oyo. Mais ntango toyoka makambo ya pota, soki mpe nkosi, soki mpe nini, bavideo ezobima ti. Baretro. Mais ngai naza baretro, atindi nga bavideo misusu ya bato mosusu osala bango kala. Yango omoni, yango omoni mare ntango alobi esprit wana ekoti na Yvette, eza te ke lokola bango basololaka te na Karine to banini, yo bebani na Karine, obenda bango pembeni na yo, bakosalir yo mpe kaka, bakosalir yo mpe kaka. Parce que soki ezaki na moto afinga Yvette makasi, eza nani? Gloria Olangi bafingako bo tobangani. Mais lelo baza bon terme. Bahypocrite, bana d'hypocrisie, bana na bango. Moni équipe nationale même tozalaki wana, nga na koka oloba te, mais nayebaka kekiri wana nde tozalaki wana, un jour bakofinga mpe Karine, po Karine aa ange te, ona comprendre, ange tala na mabe na ye, mais kotala nde tozalaki, bakofinga, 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 nayebaki un jour bakofinga. Ekira basi ezala nango bien te, vaut mieux tozala na ndenge nango moko, ona comprendre, vaut mieux tozala bayaya, mais basi place basangani, ah, vanda na yo, vanda na yo. Bakolukaka baproblème. Bakolukaka baproblème, oza comprendre. Yvette aoyeba te, Yvette aoyeba te, aoyeba te oyo azali, faut se respecter. Faut se respecter. Tokomi okende vraiment na suka, mais tokochite boye te sante te, tokota mwa mboka kaka ya mabe kaka. Tomonaki Manya, après avoir émission ya mama Manya, démarré sikoyo mare yo ataki mpo mama wana aza lokola koko na bino, mpo bozalaka na mami na bino Karine Mokonzi. Est ce que ntango otalaki émission wana, esalaki yo ndenge nini? Bon, moi neti bamania wana, ngai nayebi bango te. Oyebi Manya te na internet? Nayebi bango te, nayokaka. Malika. Nayokaka kaka bakombo, nayebi bango te, nafanda na bango te. Donc comprendre, il y a des poids lourds na balourd te, nayebi bango te. Namonaka bango kaka na internet, mais nayebi bango te, nayebi bango te. Bango baoluka mpe kaka baliesa bachaîne na bango, esala banini, badémarre. Janvier aloba yango à chaque fois ke Karine nayebi bango te. No comprendre, Janvier aloba yango à chaque fois, même biso ntango tozali na toyebi, nayebi bango te. Nayebi bato, nayebi bato bagloria baa, tovandi na bango, tolie na bango. Nayebi bagrâce te, moto vandi na bango, tolie bango wana, baa baa mike, nayebi bango te. Est ce que po otalama yango ndenge toluka kotalama, ndenge toluka bavie yango, se il faut tobanda komanke bamama baninga? Mais sikoyo ntango bango bafingi mama, babengaka Janvier mpo wani, mpo nga nazala na Janvier ti. Est ce que yango émission otika na profite na yebisa mpe bachinois na bana membre, il faut bosoutenir mpe bajanvier wana. Non, comprendre, eza eloko mpena na wasenga, il faut bosoutenir. Bachinois boza wapi? Te, il faut basoutenir po ere moko totambola awa na bamoto, nakosa yo te, bozwa mpena moto, omoni kiri mo bamenace, eza bamenace, eza bajanvier wana. Ya mo tokota, tokokota mwa bwati, boyebi kaka na kini na biso, place tokendaka baeglise na biso, banini, bokota motu mpena alandi ye na wese. L'autre fois tozalaki wana, basombeli biso babière, toyebi te, motu moko abengi nga kaka boye, asignale Janvier, nayebi ye te, tokutanaka nango. Donc bachinois, il faut basoutenir lokola ekomi nango makambo ya bamama, lokola ekomi makambo ya bamama, lokola ekomi makambo ya bamama, lokola ekomi makambo ya baparent, eya dini te tofinga baparent, eya dini te koexpose baparent, tosala na biso na biso, mais lokola ekomi na makambo ya mama, bakende nango kaka bongo. Mais neti bamania wana, neti bamania wana banini, ngai nayebi bango te, mais tomona bango kaka na bainternet, tomonana. Ntango bino bondima kofinga, botika mpo obenga Janvier, Janvier, mais yo ofinga nga boye, basemeki na nga baotala mpo babengaka, ozo comprendre, basemeki na nga baotala, yo bino ofinga nga boye banini. Mais ntango bokende kuna, bocontinue. Janvier na minute oyo bazalaki na Abir, Abir abongwani, Nzambe abenga ye. Ndenge oseki, bondima kobongola ya Abiri te. Abiri te, ya cope na ye to ya mosala, Nzambe abengi ye. Janvier atikala ye moko. Cope na ye. Te, ya mosala ye, Nzambe abengi ye. Ti motu ntango akeke na makambo, amoni ah, makambo na akoka nanga suti, nakende nanga na kibonzambe. Ake na kibonzambe mpo liboso azalaka frère, mais ayebi nde ablessa bato, neti abinga ablessa Gloria Olangi fort, on comprendre, po atya mpena babote banini. Tolela oyo pasteur, tosoutenir ye, toyamba ye mpe akeye liboso. Mais Mais nini? Hein? Mais nini? La guerre sera longue et populaire. Hein? Batika tala. Batika makambo benga benga batu na ba téléphone. Basime. Basime charge. Basime charge. Basime charge. Elongo emanya ekomi na mura. Est-ce que eza respect? Te neti neti petit wana bon na TV na kobenge petit te master wana. Master wana naomona mpe bavideo na ye. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités? Avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211, dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact arobase muntutech point com. Site web c'est w w w point muntutechnology point com. Muntu the Technology of Africa.